Bokeseni Zali présente les impacts de Bokeseni. Suivez chaque jour les impacts de Bokeseni avec de nouveaux artistes. Abonnez-vous massivement. Bokeseni Zali sur la différence. Chez nous, ça se passe comme ça. Devant la présence de Dieu, nous dansons comme ça. On y va. Yes. Atayo fingingai, atayo cholingai. Ah. Elomona nzambe ya lola, lelo atombolingai, naza reconnaissant. Ah, merci Jésus. Salaboul, Binaboul, allez, Salaboul, Binaboul, on y va. Elongo na nzambe ya lola, tu fais monter. Nga nazonga nsima te. Ah, nga toujours likolo. Yes. Elongo na nzambe ya lola, ata yo fingi ngai, ata yo choli ngai. Ah, elongo na nzambe ya lola, lelo atomboli ngai, naza reconnaissant. Ah, merci Jésus. Salaboul, Binaboul, allez, Salaboul, Binaboul, ata yo fingi ngai, ata yo choli ngai. Ah, elongo na nzambe ya lola, lelo atomboli ngai, naza reconnaissant. Ah, merci Jésus. Salaboul, Binaboul, allez, Salaboul, Binaboul. Po Gabi alobaki na ngai ete na mobali moko boye ya yende wana. Yeyo mama. Siko yesi la osali bo azo sepela niti. Siko yango mona ki to te passe pas na yo. Ye iliki mandala. Mama. Taka iloka beti na se. Abetini. Ota na Sonia. Biloka na bazeni ngana ko bango. Mama yosko fo sola na ye. Na ye apostolo na sila. Fo linga mobali o bongi na ye yo. Do ye pena za ba qualité na ye. Faut to récupérer na maboko. Taka ndio lo bana biso. Namoni. Yosko kulala te. Yoko lala te jeda. Ko nzoko ngai. Mama no ko tuti yesi la zo lingi ko ibenge. Fale yo ko lingisa isilati. Mais siko tikela nganga na sa mosa. Ngana aleki yesi la. Metango komolo bebelo komolo kwa ibenge na ngai. Seko ye pa. Ni mabina wata boso la ndenga malama kamba bien. Komolo ba insister. Namoni na ngana ebi ndenge na kokote ngai. Zala kimia ko bebele na ko bosa na maloba. Boni boy. Oh, mama. Papa. Bokilo na ngai. Excusez. Non, de rien. Na baluki mabe limbisi. Ndo me yalia wa. Ok, no go se basi. Sila. Alinga kama be. Omoni azo sa bizeti wa nepa na yo. Salingi. Kulinga sila ngwana. Si alingaka bongo tata mwana na ngai na ebite oyo nde azo kama musopi oyo ya tena lolinge na ye. Sila alingaka mobali kwa azo na mobali te. C'est vrai. Kwa azo boya. Mais il y a des différences. Non, c'est bien. Bongo. Bon, elle est différente. Elle est différente. Ye aloba na ngai mama, ngai mobali fa bonde la ngai. C'est ce que j'ai fait. Elle dit maman ngai fa mobali ya bonde ngai bi ole kapeka kamini kalis. Kabosa kape bakalisi belu bakapresse belu. Oni mobali pe ate moto akoki ko sanze na ye makanisi le. Po biso ki amfanti. Kompo na yo nani le Elko. Elko no yo? Ngai. Kombo kwa zo baka mikono se wana. Yo na yo awa na ndako. Sila te mabe. Mais so bokutani ato sa lobali. Na présence ngai donc azuli na kombo donc kombo bali na vie na ngai. Tango to kosala mariage na Elko.
Maman kolia mbongo libala na ngai. C'est vraiment. Libala na ngana el ko ka bien ko el ko ngo siko el ko ngo ngana moni ataye. Ti okoti ya makanisi tete ya liyo. Wangu sisi la te. Maman on sait kaka osolo na bien. Ni kaba kutako ya sali ngine yo. Oh, ngana ko sola na ndenge ni. Sali ngi yo nyoso. Parce que ngai nazo ko maîtriser penza te bakapuso. C'est que moi je vais na lingi aloba na ngamba. Alingi yo. Akoloba na yo pese na ita. Tika ye azaka bongo na biso ngana yebi mwana ngai. Monde d'emploi na yenga nde moto na yebi yo fotanga ne notice. La lingi penza na motema na nga. Nye pa lingi yo. Awana eli konde yo. Banda na yo alingi yo makasi. On a ça on a posé surtout linga na ina zo temps ya ko tika ye awa wo fa non ensemble te. Donc je préfère bien na Rolanda na me maye. C'est comme ça. Excusez-moi. En solo, quand même, il y a d'autres appels, je dois quand même. Merci, papa. D'accord, maman. Papa, Elko. Merci, papa. On a remis ça, écoute, toi, maman, donc, on a pour ça, puis on a mis maïa, qui est tout fané ensemble. Et pour ça, maman, la ligne, puis si on a monté, mon mon bimba. Et tout, moi, sur eux, puis on a mon ça, à Bongi pour Nanga. Yango tout monde maman na zolemba te okuzwa basi bazana ngobele na otambola nazo mona na nzela na ba ville tout ça là te wana bazia yo te mopandino sila omoni mwasi nyonso amipika ndenge wana te eloko nyonso ya malamba nzoka mona mwa pasi otoka mwa ndambo ete kwa basi ya lelo te ntango otali ye kaka boye buka tuni oti enve mais mwasi ya mwasi asaka mwa buba asaka mwa lolendo ti okojwai kutu na ndako awa kombo ya Eriko ngala kazaki Eriko yango toki c'est que na comprendre on a comprendre on félicite yo on a moni ozoboko le bon bien baza na légèreté te ya kondima kana facile. Merci maman, je crois c'est tout hein. Merci. OK. Alors OK na bien. Njera malamu. Papa Eriko. Mais là on met la tamai hein. Oh na mai. Bon, ils ont façon des façon ko lobela. Ils ont façon ko yo za mo mukolo no. Tozi kama comme na bino ne bondo lo bana biso. Na lycée. Nzamba pambola yo. Merci maman. Comment? Ah c'est peu OK, na moi c'est no aller kiatika yo. Tukitine fikiti. Maman ya. On parle. Eriko. Yango wana kombo Yango wana mama ya. $100 na mai. Bumu mukona kumela bila kwa yango. Egumu siko mukola biloko. Sila job. Kana na pinga hii. Mama. C'est une bonne vie. Non, tu benga Maman, tu connais le connu musa. Allô Sila. Allô. Maman sala na mama. Wali wapi? Ngo musa la na ti. Ngono le transport Sila yo tina liboma yi. Baloka yo. Baloka na nini? Ozotu na ngana nini? Yo lingo boya Eriko. Ozola banana ya bisinga? Eriko auto yao. Ko sa nini? Mama zile yo yena ndako. Yaka na ndako kokuta nga yao. Maman, pardonne qui chanter. Moi on doit prendre. Hein? Écoute na biaki pese kufa to ke bimsa mama. Sila. Sila nga mama na sina ko. Oui, ya soro babali saka moto na makasi te. Mais na sena moyo mwana nga na koyebisa yo ata yezo yo adi mokondi na biso mobikisi na biso ayaka na sena moyo intérêt. Soki ezalaka ba amezalaki perdi te yesu alingaki aya te. Nyonso na sena moyo ezalaka na intérêt. Yo ke kolinga mobali ka te poko mone te mobali ali olingi mobali te. Batalaka mobali aje na position. Pe mobali ati mokolo mobali ozo moni pena ati responsable. Yo olingi mobali yango ndenge nini yango? Atobura matoi, ati tatouage na nzoto, ati alox na nzoto. Koza la mari na problème te sila. Ezene likambo ya bolingo. Maman mokilo se bébé. Tika makambo wana nga je mama na yo. Atolo otole kinga na molai me na lekio na makanisi. Esika ozo koma wana nga sina zala wana kala. Mama moko ta kopesa mo ane likanisi ya mabe. Mobali azoya na ndenga bia kotiti na lokongo. Bolingi bo te manga na baterase. Bolingi be bakuzu. Maman rebele wana zo pesa wana Gabriel Kutu.
aza mwasi na ete moko beba mo bela za intention ngazo oza katina tala mo lelo kesaka bino na pauvreté pona nokuta na mobali te apesa wala ya mususu $200 so baka verni ozomona bino bokumo so mobali akabeli yo mbongo bokumo mono bekisi pona nini nano kuta na mobali azo pesa mbongo ebele te bongo ba bakuta na mibali yo basabola ka bango po mobali akabeli $500 mono ka nga somba amena yo oh wana te pauvreté mobali apesa yo $500 yango lingo bona kati na kisi pona ni bino bolinga ngo be bye la kabino mobali azo pesa mbongo ni mobali nanga na tango apasi ke ba na lobaka likambo tango nyonso polinga kozala Jean Baptiste te na kati na ndako na libala po mokolo akomona fongoli miso akoluka oya ye mosusu po big balobaka Jean Baptiste alobaka nga na ekobongisa nzela oya koya na sima na ngai ende mobikisi akoya ko komiso Jean Baptiste alongoli alo atu mobikisi c'est-à-dire yo bongisa ekanzela tango na bana bino linga mobali aje na nyonso tout est accomplé je lisumu te olinga mobali nini oyo okata zamba yo na ye okata zamba yo na ye biso ba mama na no tomona ki passe na mibali tozo salela mibali to ruki ensemble mais bino bana biso bokoyoka pasi wana te luka mobali omoni ki aje ako supporter yo ezala lelo mabepeli yo na butu mabele yo na moi mobali yana ti capable koluka mobali te wake ne kokoto ni crédit na banque po asunga mama na yo non mobali ye wana sila fongola miso tala nde bolingo tala pe intérêt na yo Bible ezoloba Dieu a tant aimé le monde il a donné lokola lingi yango azopesa yo lingi asani sina azopesa conseil lokola mama no moto mosusu alingi yo ta kopesa conseil yo te mama aleki te o moto moko ta kolinga mwana moninga bunga ozoyoka bakamarade mosusu ya mabe bayalaka ya bien pe bayali ombili abela yembaki kamarade ya bomwale lekaka pe bondeko ye wana Gabriel ozoyoka oh fongola nano mémoire na loba bino bayana kisasa ko likambo nini yango oti makolo matisi loka mobutu na sita oyo ozoyoka ngalo ko ozoyoka oh boni boy baloba no lolenge nini na ba docteur ngolo ngo kotongola na medicine ngo siro et comme maté ya siro boni boy ko oh na voix orale ozoyoka tolinge zani na voix ni oh moi nini yango balobaka na yoka te yo lingo te yanga ngala kolia mbango no te corruption kindumba na boyi pona yo ya weo mbongo wana nga na opesa bino eza te mpo denga okosomela bakanga dadi na yo osala mwa quelque chose tolelilelileli libaku na zelo yango yango oyo omuta bakama minene lolingi kobanda na petite nto bani na moke tozomona de avion wana defi ona nani mokobana mo eloko moko te kata nzela brasa bamaputa oyo nini oyo ata mo bilobilo ame mike mike te ozokezona te mama ozomoni deya na sina mati de avion dubai tobongo nde esalaki mbongo evolue nangi na raisonnaki yango na obite okabola ndambo mwa liboso ya ndako wana boci mwa libilo ya mkie epesi esprit tozopesa te ato ya koshanenga na split bate pardon abayeli yo okoya kovanda wa te na osi na lobaki na yo oye ozwi eloko kei awa ovanda te te yesila bongo te na continue soko awa ovanda nika yo na mobali no nadenakamanaayanga na omérité pardon brenda oyinga aloba de fois te suna bi moko osali nini otosi lelo naa na mposa koloba mingi te split nanga ezopesa nango bien te ezotokisa wana ozokoya bachaleur oyo te biloko loba olana ndeni bacila molata mwa split kure ezala nango te nga mpona proposaki toya na biso ata tika mamwana ezala wana uyo wapi mina yo vanda mobali nanga po okangela espace tovanda na mobali nanga tozala na jardin de netwana na bilamba te bomi osani yo na mama boya ovanda mpo boseloni kakaka mama moko eyindaka mate mama ke bateknicien wana ndako sexy bateknicien tani na otoka nini epesa te split smith ya monene boye ezopesa te kano ma copine oh chambre froide ma copine ma copa de moi oh ma copine yo yebit yo likambo ya mama edo ya oya nango abine aya ovanda na mama
Bon, on va voir la dame banda. Oui, on va la maman bino. Bon, on va équiper les caisses. Bon, Maman, bah quand ça me bosse surtout quelle était. C'est quoi il y a un moment quoi ça? Eh maman. Il pose à moi si bon maman. Bon comme quand nous allons t'amener. Bon comme les gens quand la ville au centre pas au leki au centre les on le charge. Aux hommes nélé. Ya nini zengai. Abi. Hein? T'es ça yote. Na katana na ngati. Au ça yote. Ba miss makaso na ba kinjunjo na ba kalamusu nozo na ba lulinge wana ipana nge simbati. Wana njoto noa bien ozu ko la ola tino ka kota memlingo wana wani kotamba walo kwenti kwen okesu kote mususu mkomo ko zo mundele oui na lesa zo ela mi baba age na biso mama obiki tikenda na bato yoki fafa abia musepeli kama benzombo baki na ça va qu'est-ce qui manque ala bisinga bi et moi ça n'inga bijou apesi mon vélo pa kakia nzambe toki gambele yongo na obi ko to nzambe le kashene to ka passer na luka mwani wa sombela kinga kim na le passer le mois ni kasto keiti to le salaire na doze akai toki na biso na bien siko o sole pona ngape na ndonga melo yuko kaza shinda quartier yuko quartier ata quartier kashene ata ka lo bijou na kingo ata bijou na kingo na ebite to kola so ko sekate on est sur des formes là yo yebit ozo fula mbaba yo yete to vandi bo on comment il faut na yalu Tika to beta shit moi ange tanga tu pas ndesi là OK avec ça et indaka mabe mama foso mi ange mama mama ma copine ndeka nde banibo faut konza faut se laisser faire te faut konza ndako vous comprenez pour kokoza no boye allez ba seme ki ba ebi ke non ndeza boye biana so so moi simoko boye ba comme ko yana na ba divagation ba bebele ba ni te olinga kutu te mama konza tango bana zo linga yo tango yo no profiter konza tango bande ko ne ba misika nde nyoso ala yo zozo au profito cesse ba makam na yo ti ya ka ko bebaka o so se makam na yo de faut vous mala konza ya so mama uta shamina na papa talona kama moi ça me profite vraiment papa talona chambre ya so on la paye gambe la kabo Wifi, s'il te plaît. Excuse-moi, je peux faire bisous? Sinon, tout va bien, maman? Très bien. Ok. En fait, j'étais là chez un ami et après, on a commencé à la course nanga. Et je me suis dit, bon, on a ça la pied qu'on attend pour la makolo. Mais heureusement, je veux dire, on a koutani penayo. Oui, parce que pour ne pas mâcher de mots, sincèrement, je pensais même que na luka moyen mot pour na koutana nayo. Oui. Il y a un problème? Bon, c'est pas vraiment un grand problème ou quoi? Non, il n'y a pas un problème grave aussi à ma baie. C'est juste que je voulais qu'on parle, quoi. Parce que Wifi, tu sais, je t'apprécie beaucoup. Ça fait longtemps que je t'apprécie. Mais peut-être toujours l'occasion de parler pour te dire. Je suis gentil, je suis un jeune garçon, je me bats. Mais Nazamutu, des fois, on a des sentiments. Tu vois? Et ça, au niveau Kangango Mozo Kokate. S'il te plaît, je veux que tu sois clair. Qu'est-ce que tu veux enregistrer? Ok, merci pour la question. J'aime ça lorsque je parle et puis on me répond. Parce qu'on a 100 ans, on a ça la discours. Ah bon? Tu sais que tu es trop belle. Tu le sais, Wifi? Merci. J'aime tes yeux et puis, je sais pas. Laisse-moi de les dire peut-être dans la hypocrite. Tu sais que tu parles trop. Ouais, je parle parce que tu me pousses de parler. Au mon amour était. On cherche quelque part, on va se mettre, chérie. Non. Même un restaurant, on va se mettre. S'il te plaît, Wifi, sois gentil. Tu me trouves comment? Je suis très gentille, tu sais. Je suis méchant? Non. Je suis gentil quand même, non? Mais pourquoi tu me parles comme ça? C'est qui, maman? Je t'ai dérangé? Dis-moi si je t'ai dérangé. Donc je vois comme ça. C'est par là que vous pourrez entrer. Ici, il y a l'espace à l'intérieur. Je
vais pas. Tu as fini de parler? Bah, je vais finir pour dire que tu peux me donner la chance, s'il te plaît. S'il te plaît, donne-moi la chance. Regarde. Oui, la collaboration, on a ta vérité, même si les Cambouisans n'ont pas compris. Ok, excuse-moi de te toucher. D'accord. C'est bon. Tu sais pas, ça me fait du bien. Je te jure, juste tes ongles, ça m'a fait du bien. Crois-moi. Comme ça, je te jure, ça me tue. Arrête ça. Ok, d'accord, c'est bon, j'ai compris. De toute façon, je vais t'appeler. Je pense que ton numéro, mais... J'ai ton numéro. Tu peux imaginer? T'as le niveau de ça? Je te jure, Wifi. Tu as mon numéro? Oui. Monty. Ne crois pas que je n'ai mon détective à CIA. C'est juste parce que si on a posé le coup, tu dois te sacrifier. Je fais des sacrifices et puis on a me sacrifié aussi. Ok, appelle-moi demain alors. D'accord, je t'appelle demain. Je te ferai un dernier bisou. Juste un petit bisou. Ça me fera du bien, s'il te plaît. Sois gentil. Merci, chérie. Comme ça, je vais t'appeler. Ça va, Wifi? Je vais t'appeler, maman. bovandi mpe en amouré bokangi mpe bafoto na mbongo ya Thérèse ya motoki ya Thérèse ya naotuna yo atanke mwasi na yo epuis osangi ezamba suka natunaka alobi eza na mbala suka epuis mbala suka obenga esalpite nayebisi yo eza na mbala suka oloba osalpite faye na ye esalpite oyebi mozoloba ondimaki te baninga bawanganaka me yo lingo ndimela ngai ke solo fana ino na mwana wana ya mwasi mwana mwasi na age 50 oza nango oyo ozokoka to kopesa bana te awa na kobeta wana esi okondima te eza mbala suka zamba bomoi wana ngai nazoloba nao ekope no otala tesika na lokoto te kambanga elko yo lati pantalon sur mesure oyebi mpe mesure na ona pantalon oyebi taille no na pantalon yo elko okelingela ngo basi na balabala wananga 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 yo yo mama la cinquantenaire où la cinquantenaire où selpite mbala soko tunanga ba question là elko atala jetari eko na lokoti oza te na lokoti oza te lokoti na lokoti eko za lokoti na lokoti elko yo maboka za omema ba maboka za omema ba maboka za omema ba kono nanga nzamba mawa naobuya obetela yesile parce que yazala bashu tolangani oyebi jour wana okende ta bikendeki nanga naozonga bona kutena Pierrot. Leka Thérèse. Oui. Tolanga sikoyo oyebi olinganga abandile kaka na balabala babandi kolinga bandi okrakinga bandi oloba bilobaloba kuti topesana ne rendez-vous ifai tokutana samedi yo naoyeba te mosusu oyeba te kiza ngai leke sila okomo ayebi yo bien très très bien parce que koto mosusu ayebisi yanga alobi nanga ki amonaka nga depuis kala ayebi yo makasi ayebi yo bien tala keba faut koyebaka omona mokili po vivre bien po vivre longtemps faut yeba nyo otya likolo po yeba makambo nyo ozosala mais franchement azalaka bien te azosala nde revanche ozo comprendre te ke na libala na ye mobwali mamani ya na mabotoli libala na ye ye pa linga sala bongo pana okozongi kolinga ye te kolinga ye te kokipe mpe mbongo na ye te kompre yo batela yo koma nani yango awa sage tika nano boye tema nano tema gabi mais nde tozosolo te yoka nano eyaka mpe nano bongo te obikotisa makasi yango yaka nani yango sage na famille oyo yo moto opesa conseil soki alinga mobali to alinga te
So ka tina mobali bongo yo ko yebisanga te ko lingi mobali moko muto azo pekisa mobali alingi yo ya ko pekisa na likambo nini yo sika ba pekisa ko yo kaka yango ngena ko bota mwana moke bazo tala mwana openda ko bimisa mwana pola ndaka mibali avant yo bota na aze nini yo zo bima mabele mbala moko na zemi mwana na melaka libele to amelaka bibelo bazo mona eloko komela na tolo te siko eloko nini yo zo loba naye alinga mobali te lela koma moto te babanga kolongolo zemi po bazo tala mwana mokebo kolongolo zemi pe kolongola zemi te lisumu eloko nini okoloba na ndeko na yo mama siko lingi natike balingana balingana te loka boni mama pona mbongo pona mbongo balingana te loka boni pona mbongo kaka yango yo kufa na yo nani alinga kufa yo moto kokufa nakufa likambo nini tika ya linga mobali ata moso akobala ye soka akobala ye na ndenge ni c'est impossible impossible ya nini ye te mwasi babalaka te mama alingi ndasaka na ne tika ye adi mobali na ye abala ye mobali oyoki ko mobali adi mobali nini baolobela oyebi mutu baolobela te mama nani mobali na mutu azolinga ye leki ya Thérèse ati o sila botola mobali leki na ye sikoyo si azoluka sa revanche abete bord bokasinga kopekisa mobali so aza mbongo napekisa ye osisi na kofinga boko botanda na bota avango mabe bisusu bazoluka bana ngo bazozwa bango mama monokitaka kalibako te mwana na ngai continue bosukaki wapi yakaya ya suite fait maleo kolingete ndenge yoka ndenge ya na tuluba kolingete adwa na ndenge ya mabe ngata mutu ndango ya akoya kozwa akangi yo photo tanga ko kanga yo photo ora placer mbala moko ye po mikolo ye oyo adie susu na nini te mbala mo esaleli kombo na nko yo moko pe wifi modele ekotambola ekoma lokwa ye oyo akoma mikolo ye elali nanu ali ko remplacer ndeyo tika zala saze azo ya bongo mission ya ne atindi ali ojwa photo wana faut biso peto sa scène na biso po tozwa ba vie na yo mais faut po bango kuna non ke penda rendez-vous ani lo no sala yi boso asalio mabe bon ngana olinga te kito vande place moi za coffret boso ka chelo eloko voilà non melati so asumbi loko no mela ngote lobo melate fona sunga e poso na tiki boye ala kisa je mwana ote pa moseka mais oui yaya ne gabi yaya ne sila amona ba prêtre amona penza ya solo na tia kama yeye nange pa ina bino lokwa boya liwana ba bele vere espoir la Mobutu que ça n'a pas de paix na kanisa tebele 14 octobre na tia kama ele na ngai pa na peno bele o gabia no bele vere si la bele ruzi kota la libota famba te mama na bino de sekula ya to timba yo jena molimo bakadere ayi to timba kadere bo salira denga ya komba mobala ngonani Pierrot. Wana bakomba lelo. Azaki mobali kitoko mama. Mongo golia kitoko. Biso ba yo yebi ngana biso batanga mobali na subasi. Azane na mikena ye. Ya na ya fasona ye. Mobali soko olandi ye kokita na chinois. Alors chinois suka nango. Korana. Après, il y a bande, batuni, maman, ote ninja, ote Bon, je suis là, donc je serai là toujours pour toi. Franchement, tu as l'audace, tu sais. Oh! Et puis, ça courage. Pierrot, au moins, mon tour, il faut que la revanche des Angas. C'est ça? Oh, là, c'est quelle idée? Attention, on a bandé là, on a mis tout dans le tais-toi. Oh, tu me connais pas, idée revanche où tu as. Revanche Janine. Non, dis-moi revanche Janine, parce que nous avons la zone. N'est-ce pas que le logo là il y a un masila, alingi mobali ya non, yongo ngo ça revanche pas c'est ça non? C'est ça comme comme tu as un problème. Oh, peut-être tu as mal pensé. Qui t'a dit ça? C'est ça que tu m'as dit. Moi je n'ai pas dit ça. Je mal pensé, c'est ça? Oh. Écoute-moi.
ndeko na yo ayebe ndenge obatela mobali te yango tozuye et puis asala mbongo ariche aomérite kozala na maboko na biso aomérite kozala pa na bino te ok écoute-moi non j'aime pas comme insulte lelo ti mokolo na ok écoute je te dis oh putain regarde yo ozata kitoko te oh bien nayeki nana yana je te dis ça yana na otisita ndeko nanga tellement bien babote na ndesa lika bote la mobali et mobali aussi attends je vais t'expliquer une chose mes filles moni mobali oyo komi ya yana yo azaka mécanicien ngai mutu na zoyer na komisa ye na ndako pe azu moi valeur to zakutu ko te biso to zeta mazibo mengo yo singa mala na ngala lingana yo akeka mo bazaki na passe to mazibo mengo a to récupérer il faut comprendre ngala lingo ta bote dans landati yana bota kati ano bieta za kokwa kala moi je crois que quand ta tête ne fonctionne pas, nous tournons ça la bien tête. Non, niveau na yo. Il y a na niveau na yo batino fingo penani po abiete. Attention ezaki ki omoni batino kwa ba yo. Il faut qu'on soit pena boyo ko bando sokola o. Wala sani. Yo, osa wa jesu sama. Wala sani na sama. On a beti mwana na teka. Esa lambala. Na teka. Petala ta. Oto na beti ba. On va ni droit de la femme. Oui, mais na aussi mwana nzoto. C'est moi qui as fait ça. Ah, bonjour, mon musika ndé mwana mwana zebenga masanga. Mutalobi azate. Mais soy na bando beta yebo wali ni droit de la femme. Asobenga masanga ya okende. Wala ndeto mse ya senga pardon, mutute. Butota la ngai, mututa. Nyama. Heureusement que tu comprends, Jet. Pourquoi on a l'ingone pour la revanche? Yo tu as l'ingone on a vivre là. On a Dakar. Tu es mon qui qui t'oroté. On a 20 ans. Oh bébé, il y a non so y a Thérèse. Non on a ça on comprendre non on bisi moi no kinga na ça en revanche. Non non bisi. Papa si déjà on se casse kanini kuna. Et là on se kanini. Non mon témoin semble pas au son. Il faut moi se répéter. Comme ça, moi, c'est le boss azo ndako azobota te. Elle quoi, il s'agit bien, mais on a ça moi c'est ndako azobota te. Asa un peu âgé. Yango na lingi si la boss la zana jeune fille abote na moi. Hein? Bongo ya que lingasu avani suna sila zo zo azemite mama ata yo moko. C'est elle contre te, eza famille na bino mama, ya famille na bino. Esa famille na bino botala nanu mo bala botala te na de botala te ndenge ni mo sali boso boti abodite oyo ko twa sila sali fiwa oh bon moi ça bele na ndenge bagenda ko seto boti mwana na kubali ngaza mwana ngana nazala ka boy ngani nazala ka boy mutako chola ngai te mutako chola ngate po nazala mutu nanga mo mala telemisa moi si wana elle ko balena ki mukolo elle ko balena ki bo jeune fille te si la balena bo ko na bota te banda bon po ni sila zo bota te na bo jeune fille. C'est que elle connaît tout bota te. Moi nanga ko bota. Et on gabili kama nini yo? Te bota la bien. Bota la bien. Elle t'a bien na zimele. Bo fungola mwana. Let sanga zimele. Bo fungola mwana. Azu libala bien mama. Bo fungola ye. Ah Gabi, yo kana na pété pour nini yo? Bo fungola mwana. Bo fungola ye, bo fungola sila fungola. Ngana lia mbongo na elle ko atikala ta na infracté. Na pesa elle ko na sila na elle ko na motema nanga nyonso mobimba na de na liere penser bon côté et dans la famille nanga et dans la famille ya pauvre tata na ye bango ba lia mbongo ba bola mbongo motako kanga tina mabota ya lite elle ko ndata la famille na ya ta le tamboli na ye oui elle ko ndabota kati na to ebiso solo ndenge ni mobali mobimba o na mwasa liboso abotite ya sentaka wapi ba ye baka mobali mosusu mwasa zobota to ko sita ta libanda a sete zigani oh boso ka za bana ne to yeba tokoyeba mibali babota na bango noki te mama boso ka bota pemene tokoyeba elo tozosana so bambongo na tokoma so bien na soki mo babiloko na nga na tchetche na ndako to perdre elko alinganga sunganga mponga na pesa esila bofungwama mpenza bofungwama kindoki ya boye nga nayebi yango na bangala te na balisa bianse na balisi witinei oyo akufa oyo ngai abota te
Witine ngana liembongo na libala. Abota te. Mama boya kanso ndoki pamba. Ndoki nani? Opumbwa kinde yango kende kubalisa yeto moni complexe. Complexe ani? Kama tunabalisa Witine. Bongo na libala. Mama tika kwa mbuyenga. Tika kwa mbuyenga bofungula sila bota. Shakira kutu na boya Shakira. Na ukanga libala sila na likamboni. Boni boyiko. Na ukanga libala sila na. Na ofongole na likamboni na kanga kiye wapi. Ngapi naza ko sambela bete nzambe asunga sila bota ponga na mema ba. O sambela kote ni mama o atelema ke mona naka. Ngana comme lokanga mama sila. Mama o atelema ke mona naka. Ko telema ko bunda pona mwana yo abala. Na bunda pona mwana nanga. Na bunda libanda. Te yebisanga jido. Na bunda nini? Na bunda nini? Oh, boni boyeko? Oh, ngamo transimi na matrice ya sila. Ngamo tunakangi ba trompe na ye. Boni boye. Yango bino ngoma mona be ko kanga ndoki pa to saka moni mama mokola yo wana parole ngolo banini. Mama motakangi sila mabota. Na yango ko sepela mwana ke dibala bota te. Boni boye ko yonde mama sila yonde motoko ka pasi yango asila. Boni boye. Alongba boye pasi. Bongo yanga yebi yango. Na kolelela yo. Yo zolu ke tele na yo. Po ebisaka boye na mobali wana. Na yebaki makambo. Na yebaki makambo. Na wanga nyango te. Na wanga nyango te. Akabela ngai. Po azwa size ya mwana na yo. Akabela ngaba mbongo na ngai. Po azwa size. Asa makamwa na ngake poto. Akomisa mwana ngalo kwa mwana ye. Mwana ngake poto. Sila. Ye mobali na ye bango mibale bandimi. Wifi na makete. Yo peno je mosapa ye. Yango moi boyo ye po na intérêt mwana na zoki ne poto ngana bunelo sila bota. Kama tunakabola kabana na lola. Yo boninga na uti likolo na zoka bola bana. Wana zo ba kwa ngaje ndoki. Bi Gabriel abeginga ndoki. Soki abeginga ndoki atata na mama na yo kambi. Kolo nanga nzamba mawa. Kolo nanga nzamba busa. Wana na tu. On passe mon téléphone. Le seul vieux qui me reste est Mathieu Makoma Kibouila, babine de Komalam et Jean-Paul Bouchini. Ah oui, par la grâce de Dieu, Nazan a bien. Il y a ce faut pas passer au mot. Le ban ngomba boko na boyi. Ngomba boko na bilongi. Ya solo. Te yal kwaza bien azwa musala na emoko boye. Akumba sous 207 t. Azwa musala mo personnel bon ye keni na ngo bien. Azwa na musala mo bien atikane mambo 207. Mais makoma yo la kaki oloba ina yeke o tindela ye mutuka banda kozela mutuka ngo yete bon. Ngabe fasa les grâce à zui makamususu. C'est bon casse. So beaucoup d'enande ko ebisi Lushimba Jean-Paul ebisi. Si on bala sikote. Na no femme libre na bala mabalo ka ezali le divorce. Procédure à divorce na linga onte. C'est bon. Bon, tukutani ya mo. On a boki ndeko Jean-Paul Lushimba. Motema malamu bango baza collaboration ye na Mathieu Makoma Kibouila noko ya ba Nathalie Makoma. Ya zonga makambo ndolo bana yo kati ba kino makambo ba zonga na makambo ndolo ba. Justement. Mais bita ya elle quand est tokutana bon samaritaine na biso. Thérèse so Thérèse. Oui. Quand est tokutana Moïse na biso. Aya elle quand ndinga banepe yako lukalipa akuta ina boulangerie. Yeye ko nga bebisa. Abebisa soni. Aboyi musala. Aboyi musala te. Aboyi ngomba ozwango. Na kotsa ngomba oto ekola show. Ya tika no yo mona makambo alire ekende ke lo banani. C'est faut que changa. Aboyi musala te me ba ko longola inde ba ko buaka ina musala ya kubuaka. Fo seni. Mbenga zana zo tonga te. Alingi fimo ko boye ta pembeni wana. Fiango. Comment est-ce que je la bosse inte sila nenga ebisila na batambo na Gabriel fimo pembe ndumba prostituée c'est là batambo na beta ngenda na yebi ne ya elko na ba série no na libandi ozo za ba parlement ya mami ba libandi balinga ba papa ya tika mobali moi libandi okuta no mo simo bazwi na oyo pour des fleurs na ye na libu mwana. Excusez-moi, il y a un bimisi qui a obéissé. Si vous y êtes allé fi, on a pas de Thérèse à Pandia. Il y a un très déraillé déjà. Si vous y êtes allé bango qui va il y a Tikalov qui là. Il y a Tikako. Il y a un bango elko.
ekoza mo sérieux konyoka mate ekobeba mokolo esimbaka te Sephora yebisa ye parents trompe ya tokende epai tozonga epai omoni mare wana Thérèse aide biso makasi ye pena nde moto alongoli pena ve pena na esprit na ba 207 wana ye moto apesi biso moto alipandi na 207 amoni ndakoma eza boye tokolalisa misu te seke bino basenge na mponga kokoto ndenga na mwa mobali nga na kozongisa na nga ve tanke biso mibali bino basenge na nga bino nde siko bobanda otake mwa mwasi wana ngola baotake ye omona ndiko ezokendele kona omonde ekosuka ya kimakangu to ndiye bakobalana pe eza sérieux ta elle ko garçon matembe garçon ndunda légume elle ko yebi ata viande te lelo ki mukolo nzi panique olinga mukolo nini ngokaka babosa ntie malewa donc ndenge azalaki ana so 14h ebeti ifatemisa mutuka ngo mpe yaya bapali solani homme à homme po biso tokoti femme à femme eza mabe aja ya elko ebanda oyebana te libanda ebombango yelko bazwi epa Thérèse asali marque déposé na ye na tentire ebimi ita eko libuma be aza vena biso mais va donc to mandefu ndamunda mandefu ebuta na bestia yatika libanda que comme prononcer awa basi bakati moi a procéder on est pas bestia ma belle papa papa za kandane elle ko c'est les pires tombantes yo papa aussi je te jure comme muta baby ngomba to solo no se fois pardon ngo beba nona ki mukolo ko beba mukolo za ma pesa lo comme taleki ndo donc na matembe ngana longa ngana solo matembe ya dega na comme pe na fond na ngana sac na mo def ça peut bijou ba chauffeur ba bonjour ba chauffeur ba descendre ba bonjour ba jeune ba bonjour eli susu ah bon bonjour ba ye quoi jeune non bi ba azule la no el kondeni ponga eba mama bon face jeune garçon mo azonga bien mais azu el ko garçon mo boye omoni ka baba baka omoni ngolu ena ngolu eza eloko mo ya fadel ni azanga kuna asa yeto azonga aye dema mtolo moni banana vandi vous voyez ndolo babu el ko divorcer non te il fait ça bien là quand ça ça ni la comme c'est kuna moi elle passe la terre donc on la mise suppose on na abona na ba promesse ya Thérèse na yebi fi donc tout na yebi Gabriel bien na banana par Gabriel na banana ko lobela Gabriel après na ko lobela Sila bon balena de bazana so basela kindumba na ndenga kibonkolo na olaksa bonge kindumbe kipa ai Gabriel na loboko lokwa kaide se bakuma yeme na Gabriel mobali mo pe la tivese ngomba mobali mo la tivese sa côté msa Gabriel autant si te plein na lingo ton ministre fiat dessin lokwa kaya dessin nyama na komelete me ami yebela ke nyama soto kuta na ye o yebelo no bisika ya ko mokende ne yango ne kutaba kaya de ta e ko ne o mi pebele na mo kama mkono na libandiano ebinenga ko we koma so ko lingi mtana tatouage libandiano papa kengo fandelo na parlement so mokote libandia eko baninga ne bafandelo na parlement tangi to mo de na matini to koma pe bolambi libandi bolambi pe susu mwangombe pe c'est pas kokota makasi te makambo ya biso za kusini kokota makasi te tika lobela yana ngo yoko lobela ma o mema mapata maso yetsi na ndeka na boyi mama yana ngo o moni ko lobali sute tika ngamo mkolo ndi reso linge de raye bazong sango na rai yo lobela makasi c'est bon so yo ke so yo na mobile non so ko tonga yo ko yetsi wana mobile mutako lobana yesi na tonge te c'est bon c'est fort non c'est fort là na boya ngoyo na boya tika na tano kidamba na tika yi devant la présence de Dieu, nous dansons comme ça. On y va. Les nombreux nzambe ya lola. Lelelele. Ata yo fingingai. Lelelele. Ata yo cholingai. Ah. Les nombreux nzambe ya lola. Lelelele. Lelo atombolingai. Lelelele. Naza reconnaissant. Ah, merci Jésus. Salaboui, Binaboui, allez, Salaboui, Binaboui, on y va. Elongo na nzambe ya lola, tu peux monter. Nga nazonga nsima te. Ah, nga toujours likolo. Yes. Elongo na nzambe ya lola, lelelele. Ata yo cholinga. Ah. Elongo na nzambe ya lola. Lelelele. Lelo atomboli
bima boy, bima boy, allez, ça la boy, bima boy.